alors pour na ko vérifier yango mbala moko na kendeke eloba ye moko na tous les réseaux sociaux na ye ko kende na kei na ko kuta ye pe na kati ya YouTube aza ko défendre oyo esengeli vérité. Alors nga papa robo bisika penaza yango na lobi tika na loba na bino yango bandeko boyeba nyonso oyo eza koleka ezali contre libala ya mwana mamo langite na mobali oya bali ezali pete likambo pote mwasi mobali wana azala abota na sud africaine mais ezali parce que batu balingi ba divise eglise ya komba ndenge eglise ya komba tina mokola lelo nanu ekoma divise en morceaux te alors batu bele bazana posa ezala ya kokabwana ezala ekoma mibale to misatu yango wana ozomona na batu eglise o basambelaka na komba bazobenga ba misusu o ba hypocrite balingi koloba te biso foto loba or ke ba misusu wana soki balingi koloba te ya liboso parce que bazali basambelaka na kati eglise ya komba deuxièmement bakoyoka maloba oyo ndeko na bango ya makila alobi pe libala esalami troisièmement baza na preuve moko te oyo ezolakisa makambo bandeko na bango mosusu ya komba pe ya libanda bazali koloba alors baza na ntina ya kokanisela ndeko na bango mabe te to komona mabe te bango bakokontinue toujours kobondela kosambela mpo te ndenge bamesana ezali malamu eloko moko te oyo ekokoya bazanga bapreuve eya kotisa bango mobulu na kati ya lingomba yango wana bandeko nyonso oyo eza koleka eza kaka baza komenase mama olangi ata lelo atika biso me banda abima asala oyo azwa revelatio na ye asala eglise ya komba mama olangi azala toujours menase lelo oyo mama olangi na papa olangi bazalaka te batika biso bakende na mboka kolo me lelo oyo eglise na ye ezali eza kaka neti bazali alors bazali koluka nde bapasola yango na katikati mpo te mosusu ekende kote mosusu ekoma ata adi morceau parce que bango baza kokoka kosupporte te ke eglise ya komba apres mama olangi ekontinue kozala makasi surtout bazolinga te ezala na maboko ya bana na ye bazali deja koakize bango na ndenge ya mabe bobanga te bandeko biloko oyo ebanda kala soki totali simo kimbangu ya kimbanguiste ntango aboti bana na ye aye kosala lelo ya kenda eye kokoma badiangenda baye kosala eglise esimbi badiangenda batiki biso na kanisa avant batika biso boyoka oyo nyonso baloba mpo na bana na bango boyebi nyonso esalama lelo oyo bana na bango bazali mpe eglise kimbanguiste ezali bandeko bokanisa te ke soki ozali mwana ya mosantu mwana ya moto akela nkolo eglise ya nkolo moto azwa revelatio okozala lokola papa na yo no nkolo moto akoyeba soki okozala lokola papa na yo to okoleka papa na yo moto nyonso akokanaka te eyebani nkolo moto ayebi me oyo babatire ezali mama olangi soki abatire eglise ya komba abatire yango te mpo na famille na ye babatire yango parce que eza revelatio azwaki na kolo bana na ye soki baza toujours liboso eloko ya liboso fo koyeba ezali symbole ezali symbole ya mama olangi ezali symbole ya eglise ezali point de repere ndenge omonaka muntuka eza na point de repere soki obobungisi point de repere ya muntuka ya monter ya muntuka na kanisa camion ekotambola te ata monter ezodemare yango wana batiaka bana ya basimo kimbangu ya bamama olangi ba point de repere esalamaka kaka na antuka Karine Mokonzi la baronne merci na ndenge ozodefendre vérité na ndenge ozodefendre réalité ya ndeko oyo ya biso ya ndeko ya yo mwana ya mama olangi.
parce que soki mobali oyo ya bali abala lokola mwasi wana aza sud-africaine en tout cas automatiquement l'état ya sud-afrique mutaninga kosala makambo na l'état congolais parce que babalana légalement alors soki penza abala na sud-afrique ezalaki kaka likambo ya avoka apesi kaka mikanda o babalana alors bakokende mbala moko en tout cas wana ekoleka na justice eza neti ngai soki na bala awa na autriche nake bala na france soki bayebi mbala moko l'état moto akosala makambo yango wana karin mokonzi félicitation ozodefendre kitoko vérité kaka yango wana ozali karin mokonzi la baronne autorité morale mama youtube icône vivante mbote bapapa bamama bandeko mbote barando na barandonete mbote bato oyo balingaka rando na baoyo balingaka rando te mbote bajeune garçon na bajeune fille mbote bana mike na babebe mbote ba sainte anoirite sainte thérèse sainte ingrid kabung nde batampo ezoderange bango coach gisno yazaka na londres yasisa bato batampoyobatuli mama molimo elobi molimo olimoobungikobima na porte te te na porte te kombangu te bulunga manyana bolimwa bandeko ntango karine mokonzi aza kodefendre vérité bokanisa te aza kodefendre mpo aza na kwiti mpo soki ameli nini to mpo soki azali fanatique non karine mokonzi azali kodefendre vérité ya bolingo ya mwana ya mama olangi parce que ezali vérité mpe makambo ezali bongo lokola karine mokonzi mwana mama olangi azali lisusu ndeko na ye ya molimo ndenge moko na ndeko na ye ya makila mpo kozala ndeko ya molimo ezali koleka kutu ndeko ya makila yango karine mokonzi lokola ndeko na ye aza na kati ya vérité azali humain azovivre na mokili oyo yango abimisi misisa na kati ya 3 heures du matin mpo te adefendre ya ye ndeko alors nga papa robo nalalaki me lokola karine mokonzi aza icone soki azodefendre quelque chose mongongo nini kokauka mbala moko ekataka nga pongi nakende koverifie likambo nini ezoleka mpona karine mokonzi alors mpona koverifie yango mbala moko nakendeke eloba ye moko na tous les réseaux sociaux na ye kokende na kei naye kokuta ye mpe na kati ya youtube aza kodefendre oyo esengeli vérité alors nga papa robo bisika mpe naza yango nalobi tika naloba na bino yango bandeko boyeba nyonso oyo eza koleka ezali contre libala ya mwana mama olangi te na mobali oyo abali ezali mpe te likambo mpo te mwasi mobali wana azala abota na sud africaine me ezali parce que bato balingi badivize eglise ya komba ndenge eglise ya komba ntina mokolo ya lelo nano ekoma divize en morceau te alors bato ebele baza na mposa ezala ya kokabwana ezala ekoma mibale to misato yango wana ozomona na bato eglise oyo basambelaka na komba bazobenga bamisusu oyo bahypocrite balingi koloba te biso foto loba orke bamisusu wana soki balingi koloba te ya liboso parce que bazali basambelaka na kati eglise ya komba deuxièmement bakoyoka maloba oyo ndeko na bango ya makila alobi mpe libala esalami troisièmement baza na preuve moko te oyo ezolakisa makambo bandeko na bango mosusu
ya komba pe ya libanda bazali koloba. Alors bazana tina ya kokanisela ndeko na bango mabete toko muna mabete. Bango bako continue toujours kobondela kosambela pote ndenge bamesana ezali malamu. Eloko mokote oyo ekokoya bazanga ba preuve eya kotisa bango mobulu na kati ya lingomba. Yangwana bandeko nyonso oyo eza koleka eza kaka baza komenase mama Olangi ata lelo atika biso me banda abima asala oyo azwa revelation na ye asala eglise akomba mama Olangi azala toujours menase lelo yo mama Olangi na papa Olangi bazalaka te batika biso bakene na mboka kolo me lelo yo Église na ezali eza kaka neti bazali. Alors bazali kolukande ba pasola yango na katikati pote mususu ekende kote mususu ekoma ata adi morso parce que bango baza kokoka ko supporter ke Église akomba après mama Olangi e continue kozala makasi surtout bazolinga te ezala na maboko ya bana na ye. Bazali deja kwa kize bango na ndenge ya mabe. Bobanga te bandeko, biloko yo ebanda kala. Soki totali Simo Kimbangu ya kimbanguiste tangu aboti bana na ye, aye kosala lelo ya kenda, eye kokoma badiangenda, baye kosala eglise, esimbi, badiangenda batiki biso na kanisa, avant batika biso, boyoka o nyoso baloba pona bana na bango boyebi nyoso esalama lelo yo bana na bango bazali pe eglise kimbanguiste ezali bandeko bokanisa teke soko zali mwana ya mosantu mwana ya mutakela ko eglise ya kolo mutazwa revelation okozala lokola papa na yo non kolo mutakoyeba soko kozala lokola papa na yo to koleka papa na yo mutu nyoso akokana kate e yebani kolo muta yebi. Me oyo ba batir ezali mama Olangi soka batir eglise akomba a batir angote pona famina ye ba batir ango parce que eza revelation azwaki na kolo. Bana na ye soki baza toujours liboso e loko liboso foko yeba ezali symbole. Ezali symbole ya mama Olangi. Ezali symbole ya eglise. Ezali point de repère. Ndengo monaka muntuka ezana point de repère. Soki obungisi point de repère ya muntuka ya monter ya muntuka na kanisa kaminyo ekotambola te ata monter ezo demare. Yango wana bachaka bana ya ba Simo Kimbangu ya ba mama Olangi ba point de repère esala makakaka na kongote me sala makati na poto pona ko verifier eza facile bokota ba ba homme de Dieu oya minene boyebi na mindele oya minene penza oyo lingaka oyo ndimaka za mutankolo banda sikoyo kolanda vi ya bana na ye okomona mwana na ye akangaka boite mwana na ye azana 21 aza deja millionnaire me asalate akendeke classe alors elingi koloba mwana wana ezate kaza muyibi ezate ke mwana wana lokola kangaka boite azana ba demo mezali bango moko bayebi tina me mindele wana babuyaka bana ba pasteur na bango wana minene te nyonso basalaka bamona ngango me bayebi ke nzambe akosala tangu na bango ekokoka me lokola bazali repère ya eglise na bango repère ya religion na bango repère ya mwana ya oyo nzambe apesa profesi pana papa na ye alors bayebi ke bazalaka toujours ensemble bankourajaka ye toujours na nyonso pete alanda nzela oyo kolo apesa na papa na ye. Yango bandeko awa ezakaka eloko moko balingi ba détruire eglise ya komba. Ba divise eglise ya komba. Eloko mususu ezana kati te. Misusu bazolo ba po ba yina deja mama Olangi banda zalaki vivant. Ba yina eglise ya komba banda ebanda. Yango wana boka mwate boka makambo nyoso ezali koleka. O naza koloba o ya mwenye mweza lukuta banda kotuna kaka bato soko bimi o sepe laka neglize akomba o sepe laka neglize akomba o kuyoka
misusu ba kolobano na sepela kanango me na lingaka makamu na bango ya boyete na sepela kanango bongala ki na boya kanango te me na lingangu na makamba boyete sikoyo bato balobaka bongo soki bazwi susu occasion ya likambo ezoleka ya bolingoyo ya mariage yoyo bakobimisa nangu misisa na ndenge ya kosakana te yango Karine Mokonzi la baronne asali oyesengeli a defendre vérité Karine Mokonzi merci mama YouTube na ndenge okati pungi pona ko defendre parce que ndenge na landaki na soule baoba batu tango baza koloba en tout cas epesa kinga ba cauchemar me na zaki na pungi te na sukisi awa botika la malamu e ciao. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengiakomba. Congolaise TV. Bon tebele partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous Zulanda, Elengiakomba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengiakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a la paix ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Chipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Chipekiama. Bonjour, je suis en train de combattre, comme on l'a dit, vraiment. Je suis en train de chercher des choses qui sont trop fortes. Je suis en train de chercher qui est en train de bosser, Ya boss na biso jipe kiyama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali jipe kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe kiyama wana na koza ngi saote donc na ko le kate sana na pesa mo boss jipe kiyama boss de boss bote belé partout dans le monde partout où vous êtes partout vos Zulanda Elengiakomba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengiakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a la paix ça on vraiment un pandi. Bonjour à mon boss Chipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Chipekiama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe kiyama wana na koza ngi saote donc na ko le kate sana na pesa mo boss jipe kiyama boss de boss.